Mbote bandeko, mbote mingi na baye banso bazali kolanda biso lelo. Toyei bongo kopesa bino mbote, mbote na baye banso bakolanda biso. Kasi tosenga na bino te bokamata, botia mokoloto esika eye ezali kosenga te botia yango. Kotia mokoloto elingi koloba nini? Na ndenge na maloba oyo nazali koloba boye, ezali te bokamata, bos'abonner, boya te bolinga page oyo ya biso na kati na YouTube ya Rango TV, bokamata, botia signature, bolinga biso mpe bokoma bosubscribe, bos'abonner, bokoma baabonnés, mpo ete tokoka kokola. Soki tozali na baabonnés mingi nde tokokóma na misala malamu. Bandeko ba bolingo, lisolo oyo ezali kosepelisa ngai ezali te nalobela bino nani yango azalaka camarade na yo. Camarade na yo ezali moto oyo bosololaka na ye. Camarade na yo ezali moto oyo alingaka yo, moto oyo bozali kopartager na ye mwa lisolo moko. Ye wana nde babengi camarade. Ezala te ezali na mosika, ezala te boyebani na pembeni, ezali kaka lolenge moko. Na yango, bandeko ba bolingo, so toyebi te tolanda ye bazali koleka kati na biso, elingi koloba te bato mingi bazali na système ya kocritiquer sans que bayeba sujet malamu, kasi balingi kosala bacritiques. Soki toyebi te mama Bokila, soki otuni Bokila, camarade na nga Bokila, akoyebisa yo te masolo wana ezali ya solo, pamba te bato bayike ebele bazali na habitude ya koluka kotungisa milimo ya bato. Bazali kaka na posa ya koloba, kasi bayebi ata eloko moko te. Na mokili oyo balobaka te likambo soki oyebi te, kosalaka mpe commentaire te. Na yango, bandeko ba bolingo, topesi mbote na mama Bokila esika wapi na mboka Kinshasa ye azali. Soki tolobi te toloba ebele, tokopesa mpe mbote na bayike bana mboka baye bazali kati na mboka Manchester. Na bazali kokanisa mama Nene, Nene Kapaya, topesi yo bambote mingi esika yovandi kuna na mboka Armston. Topesi bambote mingi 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 mingi. Soki tolobi tolanda na malamu, tokopesa mbote na ndeko Cyril Modogo, ye azali bongo président ya communauté congolaise na Manchester. Batata, bamama, bandeko, masolo ezali te Belo Olamide azali kopesa mpe bayike mboka bana Manchester. Alobi te topesa bana ya Manchester nyonso mbote. Ntina yango, ye moko ayebi eloko nini esepelisi ete apesa bana ya Manchester mbote. Bandeko ba bolingo, ntango boyokaka diasporami, si diasporami ezali nini? Les amis de la diaspora. Babi te diasporami ezali bongo organisation oyo ezali kopesa bato mateya o nsima ya batelevizio, ndenge bomoni ngai navandi boye. Donc ezali bongo masolo. Tokopesa mbote na bato lokola Bashama Bowa Panda, tokopesa mbote na Maria Elese na babengi ye Immaculé, et puis Sami Munsa, topesi yo mbote. A apepone na kati na Irlande, topesi mpe mbote. Sami Mbenza le du, tokanisi yo mpe tolobi mbote mingi na yo moko. Dina la capricieuse, mama la boudeuse, mpe topesi yo mbote. En tout cas, Fila Mbotabi, bambote na yo yango wana. Batata, bamama, bandeko, masolo ezali nini lelo? Masolo ezali ebele ya koloba, kasi tozali kaka kobeta sete na nani yango azalaka camarade na yo. Mama Shira Bakamba ayebisi biso te pasteur moko ateyaki masolo ya kozala camarade. Bacamarades bozalaka na bango, kaka ye nde akende kotonga yo, kaka ye nde akende koloba malamu to mpe mabe na yo, to mpe sekele to lisolo moko bobeta bino mbale, kaka camarade na yo, ye nde akoyebisa bato mosusu masolo wana. Mais mpona yango esengeli tosala nini? Donc esengeli te moto oyo, soki oyebi te moto wana azali na makambo mabe, il faut oexclure ye na milieu na yo. Okamati, omibendi to mpe okamati, olongoli, omolongoli kati na milieu oyo yo ovandaka, de façon à ce que ozala tranquille na esika yo ovandi. Pamba te soki olandi kovanda na bato baye oyo bazali na makambo ya mabe, okomona te masolo na yo ya vie ekozala malamu te. Masolo ebele, makambo ebele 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 ekobeba. Na yango, batata, bamama, bandeko, masolo tokolobela nini awa na mboka ya Kinshasa? Tomonaki na bilili Fally Ipupa azongi Kinshasa. Eloko nini Fally azongeli Kinshasa? Fally azongi Kinshasa, match ezali makasi, pamba te Stade de Martyr, Stade de Martyr ezali esika ezali bongo na 80 000 personnes. Fally asi atondisa 20 000, sikoyo 80 000 place, est ce que ekozala ndeni 20 000? Oh, bon, soki abetaki na Arena, soki abeta na baApollo na États-Unis, donc elingi koloba te akoki mpe kobeta Stade de Martyr, parce que moi personnellement namonaka ke azali na force wana. Donc bakulutu, bolongwa na nzela, boyeba te Fally Ipupa azali koya. Donc kote wana jeu ezali ata soki moke te. Moto akanisa maloba mabe te, Fally akokoka Stade de Martyr te. Boyebaka te Fally akokoka yango mpe akobeta yango. Na yango, bandeko ba bolingo, tata, mama, esika yo ovandi, baye banso bazali kati na mboka Congo, masolo ya Stade de Martyr etali obe bino. Ezali biso te bato tozali na mboka bapaya. Ntango tokozala na Kinshasa nde ekotala mpe biso. Mama Aminata Dos Race, topesi yo bambote ebele, bambote ebele na mama Aminata. Soki tolobi totala bien, tozali kopesa mbote na Priska la Mignonne. Priska la Mignonne, bambote na yo yango wana. Mama Efrasie Oscarine, mbote mingi. Charviana Kianga, mbote mpe ya yo yango wana. Clarisse Ndala balobi yo nde. Kevin Bolongo, Kevin Bolongo, suka na mwana, balobi belle kapita, mbote na yo yango wana. Zenati Amisi, yo mpe topesi bambote. Tozali kobosana te ndeko Ester Makolo, Juliana Mbaka, bambote na bino banso ndenge bovandi. Matinsona mpe topesi bambote. Rose Larosine, Lucie Lau, Préside, mama Préside kati na mboka Manchester mpe bambote na yo yango wana. Pesa bana na biso bambote ebele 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 ebele. MC, MC, ndeko na biso MC, le général MC, on te salue. Freddy Wanga, un grand bonjour à toi. Voilà, un bonjour na baye banso bakolanda biso. Brenda Bruno Neka, mbote na yo. Sofia Masamba, mbote na yo. Grace Kalume, mbote na yo. Debo Mangwimi, mbote na yo. Betty la Cléopâtre, topesi mpe mbote na mama Jenny Kamanda, pourquoi pas Lydia Pilipili Mputu, Linda, Linda Mputu, bambote na yo mpe yango wana. Batata, bamama, bandeko, soki tolobi totanga bato banso, ekozala pasi, kasi tokoki kobosana te ndeko Eugénie Ndombe Diams, Eugénie Ndombe Diams. Topesi mbote na Anita Gue, topesi mbote na Bongele Beni, Beni Bongele. En tout cas bambote na bino nyonso yango wana. Batata, mama, bandeko, soki tosali totali na bolamu, tokobosana te ndeko Julia Ndombele, Julia Ndombele mpe bambote na yo yango wana. Petit la Cléopâtre, oh, Linda Pilipili, Lydia Pilipili, babi yo pilipili eleki yo trop. Voilà, totie na monoko, toyoki pilipili eza kobangisa, tokimi na biso. Grâce Kalume, nazongeli yo mbala mosusu. Rosette Diabanza wana, bokilo na ngai kuna na kati na Angola. Bon, mama na mwana, mama na bana na biso, toloba mingi te na Angola. Topesi mbote mpe na Rose Kapinga epai wapi avandi. Mama Christiane de Monaco mpe bambote na yo yango wana. Je parlais des amitiés. Baamitié ezali nini? Bato nyonso tozalaka na bango, eza teke bazali bacamarade na yo, mais mpona koyeba te moto wana azali camarade na yo, ezali te fo bozala na sujet moko bopartageaka yo na moto wana. Nde yango wana tobengi camarade. Nasalaki baémission ebele elobi na makambo etali matali camarade ya mboka mondele. Camarade ya mboka mondele ezali nini? Camarade ya mboka mondele bazalaka na ye malamu na likambo moko boye, bazalaka na ye malamu na période moko boye, bazalaka na ye malamu selon masolo nini bozali kobeta. Soki omoni te moto azali na matongi, tia ye pembeni. Voilà. Claire Ndala, tolobi Serena Omba Mukanga, bambote na yo mpe yango wana. Donc si je regarde bien, on ne peut pas oublier mama Chantal Evita. Ah, mama na biso ya Londres. En tout cas, Chantal Evita, bambote na Vivien Bonjeka, je salue Divine, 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 bambote na yo mpe yango wana. Sucre, Sucre Bumba, en tout cas mbote na yo kuna na mboka France, bambote na yo yango wana. Ewing Ashley, Alicia Numbi, bambote na yo mpe yango wana. Koko Njokolo, James Cameron, topesi yo bambote ebele. Donc tokokoba na masolo na biso epai wapi tozali koloba toujours makambo ya amitié. Amitié ezali eloko moko il faut koyeba koentretenir yango. Soki omoni moto akomi kobwaka bambokela na moninga na ye, ça veut dire que azali na problème. Soki omoni moto akei kotonga moninga oyo bazalaka na ye, ça veut dire kazala na problème. Yo ocontinue makambo ya kotonga, osisi nano te, bongo otamboli kuna mpo oke obandi ozotonga kaka. Mpo na nini? Tika makambo wana, eza malamu te. En tout cas, malheureusement, makambo toyaka na baretour, toyokaka ezongaka kaka epai yo okei koloba, bazongi balobi te voilà, ye alobaki boye. Donc masolo nyonso okei epai bobeti a tata wana, a mama wana, nyonso ezongaka epai ewuta. Soki otiki makambo ya kotonga te, tokotanga nkombo na yo, tokotanga nkombo na yo, pamba te ozali toujours na bapratique ya mabe oyo eza kosengaka tolobela. Batata, mama, bandeko, matongi ezali malamu te na vie. Il faut koyeba camarade na yo aza nani. Soki oyebi camarade na yo te, moto oyo ozodouter na ye kazali camarade na yo te, tika ye, komitungisa te. Na place ke obandaki, ozwi maloba elobami awa, oke kotonga kuna, ça ne sert à rien. Tobotama biso banso, tozali na mokili oyo, mais tobotama mokolo moko te. Toyaka na mokili moto na moto na ntanga na ye. Mokolo to mpe leki ekipaka te, mais respect mutuel, yango nde basengi na biso bana ya mboka tozala na yango. Batata, bamama, bandeko, masolo ezali kaka ya eloko moko nauti koloba. Ezali nani camarade na yo? Nani yo okobenga moto camarade? Camarade na yo eza nani oyo akei kotonga yo ape avandi, alamuki na ntongo? Nde tolobaki, soki omoni na butu esimbi te, baye bakomi na makambo ya, soki omoni na ntongo baye bakomi koloba na internet, c'est que na butu esimbaki te. Kindoki na bino revens, botika makambo ya kotongaka bato, ezali na ntina te, pamba te bokozwa eloko moko te. Soki otuni Blaise Samba, akoyebisa yo. Balobi bino banso esika bovandi, mpo te kati na mabotama bino nde tokutani mbala ya nsima. Batata, mama, bandeko, nalobi mpe nasukisi. Rango TV, Julia, Juliana, Jenny, Jennifer, au revoir.